Voilà la gratuité. Voilà la gratuité. Je dis voilà la gratuité de TV vidéo. Voilà. Voilà le Ghana. Voici ma réponse là. Vidéo voir. Voilà le Ghana. Gratuité ça. Vidéo. Bonjour à l'électricité. Bon. Bonjour à la balabala. Bonjour à la cala. Bonjour à la stade. Bonjour à la cala. Bonjour à la cala. Var, bonjour à la cala. Sorti baie, bonjour. Bakoyama la seta bambongo, todo kana. Bala otu ele, boni a izambongo na bino. Todo kana, todo kana. Hakimi.
Kuluna ekita, ikomi kuluna. Moni realité. Ayoka, ayoka. Oh, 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 oh
يو زلكا وانا زلكا وانا اوكي زلا وانا زلا وانا ايه بلاص وانا كاكا سليمان وي وي توكو زلا وانا زلا وانا توكو فيلمي لي اوا بلاص ميتينغ يانغويو توكي نيتي نالوبي اه
Bana kikuite mbote na beno. Ngai mwana na bino, leki na bino, yaya ya misusu, nazali candidat président de la République na numéro 4. Etumbanangai ezali na biteni mitano. Ete na liboso bolanda kangai na lingi kozongisa kimya na kati ya Kongo. Ete ni ya mibale ya mosala tokosala ezali ya kotonga ba balabala pote bato bazala na posibilite ya kotambola Kongo mobimba basala misala na bango. Yami sato eloko yami sato na lobi eloko ezoboma Kongo ezali tribalisme, ezali regionalisme, ezali kopona bilongi, ezali kokaba misala na kotala moto oyo yauti ekolo nini biso baso twali ba Congolais. Tribalisme il faut esila emati makasi ezoboma mboka ekoti na biso et pas il mon côté pesé le roi motu ya tête au gozali tomba na yango te et loko ya mine tozo bundela na kati na mboka na biso ezali kokitisa otobengi na lopoto réduire le train de vie de l'état, c'est-à-dire kokitisa monsolo oyo l'état a ko dépenser pona ba député mibembo ya président ko futa ba conseiller ko futa ba spéciaux et ten ya mine ya mosala oyo tozali na yango ezali kozongisa misala pona bilenge ya solo. Papa moni pasi, mama moni pasi, atindi mwana na classe azwi ba diplome me musala e mwana na ka te. Soki pe ozwi musala salaire e mwana na ka te, tokoki kofanda na mboka te oyo bilenge ba jeno ya biso tokoki kopesa bango musala te, tokoma kotala bango kaka kasi bakoma bakuluna te, kasi bakoma bakuluna te mobulu boy bilenge wana esengeli tolukela bango misala. Mboka ekoki kozwa libiki te sans que tozwa misala pona bilenge, sans que tobongisa basalaire ya bato nyonso bakosala na mboka. Nzambe akeli biso na mabele koleka, akeli biso na possibilité que tolesa bato nyonso moto alia du premier au 30. Alors na makambo wana nga na lingi tosala effort po te nkita ekolo na biso etala makambo ezali ya bilanga kokotisa courant na bamboka po te eloko tokosala na bilanga toyeba kotransforme yango epesa pe misala na bilenge. Bilenge bazali awa, bamama bazali, bapapa bazali. Soki na otambola mingi mingi na sala ka sign boy boy bitina na yango bino nyoso bosana ngo sala sala sala. C'est à dire que le 20 décembre tozali nzoto na nzoto mutakobanga sa moninga azaki. Est-ce que tozoko kana le 20 décembre tozali nzoto na nzoto ozana carte de lecteur na yo mutakopekisa yo o voter azali na sengi na biso baso tosala kisinzili ya maponami oto bengi veye elektoral. Menazo senga bino mokolo moko tosala veye elektoral le 20 potobi kisamboka na biso mbula mi mitano. Veye elektoral mokolo moko tobi kisamboka na biso mbula boni mitano. Tokosala ngo ndenge nini? Tozana place ya maponami. Soki tosilisi kopona biso tokozela resulta ya senite. Bozola nanga malamu. Biso tokozela resulta ya biro moko na moko nde tukulanda. Eske bozolanda? Tozozela resulta ya biro moko na moko. Tokozwa ba resulta nyonso ya ba biro de vote. Peto sangisi yango biso moko mokolo wana kaka tokosilisa maponami. Mbano oyo tokozwa, resulta oyo tokozwa,
ndetu kotosa, ndetu kotelemela. Toko kende pe na cour constitutionnelle na bango te toko kende kwebi sa bango, bape sa biso resulta. Biso toko telemela obe resulta ya bureau de vote par bureau de vote. Mozana numero na bino numero. Numero na bino numero. Afuka, merci, merci Mingi. Kune bolandi biso. Et tout continuer tout à l'heure la conférence na ba cadre au balingi po na mituna na échange na bino na sepeli mingi nenge botikali tina lero merci mingi sosamboka le numéro 4.